kobongwana kelo naye kotali sama ngomodimo azwimbole mananga nakubongwana nakobongwana kelo naye kotali sama ngomodimo azwimbole mananga ishabarande boriande gelia masol boriala bayande ingralama yende gele bobo sondo borobo shineberere hallelujah masopro diala bayato diala meza sobra de gabura basando boshida barato bosandeye shenda bude mamo sanda bandondendi mingra loma loma ramarombo robo shinda baranda bayende gelebo meruza barosa bade baduda baye kabadude dambade inde gelebo bosondo borobo shinda barada ingelele nderere ndororo shinda baraba yende gelele ekralo salo baro da barato barate gabadu badade bande yende. Alléluia, ma sori alabaya tobrodi alaba. Merci Jésus, ma sobra de gabadu bayande gedebo. Alléluia. Merci mon Dieu, mon roi. Merci pour notre privilège à kozala vivant côté les mana présence na yo ce matin. Le communion so ezonga ipai na yo. Merci pour na bande ko nyonso batiki ndako batiki eloko nyonso bazosala po bazala awa na présence na yo. Baye ko lukanga ete baye ko lukayo. Simba bango mon Dieu mon roi. Visitez bango na kombo na Yesu Masia. Le communion so ezonge la ipai na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tosambeli. Amen. Toko kiko vanda bete la Yesu wana maboko makasi. Abongina lokumu. Mabo shila maya tegedia laba sata. Banani bapamula mina batemonia jantongo alelo. Est-ce que Yesu azama lamute? Loba Yesu azama lam. Loba aza kitokos. Alléluia. Betela ye maboko makasi. Jebro sada ya tagaba shandege. Nasambeli pona yoko bongwa na total esalema na vina yo. Tika ite molemo santu azwa molema na yo. Oko vivre changement positif dans tout aspect. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tango nyoso o apparaître na Sion. Sion eza esika bana nzambe mibale misatu basangani ensemble na komona ye. Tango nyoso apparaître na Sion. Yebake osa exposé à ce qu'on appelle entretien spirituel. Et entretien spirituel est affectaga physique. Yango denge oye na Sion na tonga lelo. Zambe nangazo sala entretien na vina yo. Ba mafuta oyo ezuluki esengeli changement zambe nangazo changer. Alléluia. Ba frein oyo ezokanga mabiete zambe nangazo changer. Est-ce que mutumoko azo comprendre makamu na zoloba? Ba pièce oyo ese kufa na destiné na yo na nzoto na yo zambe nangazo changer. Alléluia. Na pambola kazambe que il n'est aucun jeu tozalaka na témoignage de ya bolamu na ye ya munene na ye na ekatisi. Et bwana ezotalisa yo ke présence ya Zambe eza elongo na biso. Na sambeli na tongo lelo kombo na yo pe kokota na list ya batu bakoteto la munene ya Zambe. Alléluia. Tozo koma na suka ya sanza na biso ya élévation. Mais to continuer. Mon 1er juin exam koloni. Oh, pas d'ailleurs. Ok, zalobi. Amen. Ok.
Mes amis, c'est abimisi parole pour le mois de juin. Toko yoka yango lobi na tongo. Amen. Mena tongo alelo. Na sambeli pona yondeko. Okoti awa malade. Okobimate lolengi okoti awa. Na kombo na Yesu Masiya. Na lingi na banako. Aline matea nangai na mercredi parce que to benyango école de guérison. Voilà. Et ce matin, nanik totala oyo zambe alobina makomi. Na Luc chapitre 5. Luc chapitre 5. Mercredi passé to moni zambe alobeli biso ke Isaïe loko muke. Na hizi biso mercredi passé na yena matière mususu mezambe a changé et toyoki ba témoignage munene salami vendredi na makambo ya mercredi wana témoignage bele toyokaki eza lié na cute ya vendredi ti dimanche ba témoignage grave soki zambe a lobby asia a lobby. Alléluia. Praise the name of Jesus. Et na tongo alelo yo oyo oza malade yebake okangolami obikisami. Amen. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oh yes. Totangi Luc chapitre 5. Luc chapitre 5. Yeah. Verset 15 et verset 17. Luc chapitre 5 verset 15 à 17, j'ai lu au nom de Jésus. Et sa renommée se répandait de plus en plus. Et de grandes foules s'assemblèrent pour l'entendre et pour être guéris de leurs infirmités. Alléluia. Amen. Ba multitude. Ba ye. Denge yopo yaki na tongo alelo. Kame mawa toza multitude. Ba ye. Po ba yoka. Et po ba. Babika. Babika. Nalina que Yesu aza parmi nous ce matin. Il est le même Jésus là oyo tangi na Luc 5 sikoyo 15 que baye po bayoka et po ba bika. Lelo Yesu atelemi liboso na yo na nzela ya mutu. Oh yes. Amen na yo se persona. Amen. Na lobite ke naza Yesu. Est-ce que vous comprenez? Pour nazo comprendre amen na yo te. Na lobi Yesu atelemi liboso na yo na nzela ya moto. Mais ngai naza Yesu te. Parce que il faut le clairement parce que comprendre. C'est une façon de parler. Je ne réclame que nazo réclamer te que ngai Yesu. Loin de moi, je suis trop petit. Mais nazo le que Yesu atelemi liboso na yo na nzela ya moto. Yesu ayena mokili oyo na nzela ya moto. Oh Shabadabaya. Paul a lobby, ce n'est plus moi qui vivre, Bandeko. Alors c'est Jésus-Christ qui vivre à travers de moi. Sona tonga lelo kaka denge baye babiki yope oye obiki na tonga lelo. Na komo na Yesu Masiya. Là, verset 15. Verset 15. Et sa renommée se répandait de plus en plus. Voilà. Et de grandes foules s'assemblèrent pour l'entendre. Voilà. Et pour être guéris de leurs infirmités. Face, il y a école de guérison échangée. On a besoin de communiquer, mais comment on a face, il y a école de guérison échangée. Parce que ça menanga alinga sala makambo munen. Et bandi na tongo alelo. Amen. Yo. Verset 17. Verset 17. Et il arriva l'un de ces jours. Il arriva. Parce qu'il est le même hier aujourd'hui. Et il est celui qui est debout devant vous dans ce lieu. Il arriva aussi dans ce lieu. Amen. Dans ce lieu. Il arriva. Et il arriva l'un de ces jours qu'il enseignait. Et des pharisiens et des docteurs de la loi qui étaient venus de chaque bourgade de Galilée et de la Judée et de Jérusalem étaient assis là. Et la puissance du Seigneur était là pour les guérir.
Amen. La puissance du Seigneur. Était là. La puissance du... Seigneur. Je répète. La puissance du... Seigneur. La puissance du... Seigneur. Pas la puissance d'un homme. Était là pour... Les guérir. Parce que lui était là. Automatiquement, sa puissance est là. Amen. Parce qu'il y a une personnification Yangouya. Amen. Est-ce que vous avez Amen. Yesu ayena mokili oyo na nzela ya moto alati nzoto lelo azape na mokili oyo na nzela ya bato alati pe nzoto ngai na reconnaître naza moko ya banzoto oyo Yesu alati. Amen. Yango na ye koloba na tongo lelo okangolami obikisami. Nalobi okangolami obikisami. Nalobi okangolami obikisami. Na kombo na Yesu. Amen. Il arrivera. La Bible dit il arrivera. Verset 17. Alobi mais et il arriva l'un de ces jours qu'il enseignait et des pharisiens et des docteurs de la loi qui étaient venus de chaque bourgade de Galilée, de Judée, de Jérusalem, étaient assis là et la puissance du Seigneur était là pour les faire quoi? Guérir. Natonga le longuya zambe ezaliawa. Amen. Bisika zambe azali nguya na ye azali. Amen. Bisika présence na ye eza nguya na ye peza. Eza te pona ko fente biso eza pona ko sala musala ya guérison. Yango wana mutu nyonso azobela na se ya mugongo na ngai. Na déclarer et na décréter lobiko na yo à l'instant ce matin. Na lobi na décréter lobiko na yo à l'instant ce matin. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Soki ozana kati ya bato lingiza minanga simba yo natonga lelo ganga amen ya zoto munene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La puissance de Dieu était là. Était là pour les guérir. Maintenant la Bible dit il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est pour dire que maintenant sa puissance est pour faire quoi? Lobana yambi lobiko nanga. Na yambi lobiko. Yoka il y a des gens ici avant nasi samatea nanga ba bikisami. Zambia lobina yebsa yo bongo. So dengi nazolo ba bokoma ko cross check kiste wana. So ki règle wana ebimakate obandi ko contrôler makamususu oyo ezana sana bapa okosutuka. So ko okine toilette kende okosuka eloko moko ese salami. Ngai na lobby oyo ye ayebsinga na yebsa yo. Na rebot kuna il y a quelqu'un ozana problème ya makambo ya règle. Ezambe nangai abikisio akangolio. Dengi nazolo babo. Et nazoze la témoignage na yo. Alléluia. Amen. Version Semeur, oui. Verset 17. Oui. Un jour, il était en train d'enseigner. Des pharisiens et des enseignants de la loi étaient assis dans l'auditoire. Ils étaient venus de tous les villages de Galilée et de Judée, ainsi que de Jérusalem. La puissance du Seigneur s'est manifestée par les guérisons que Jésus opérait. Alléluia. La puissance du Seigneur. La puissance du Seigneur s'est manifestée. Maintenant, toujours Koba, Jean chapitre 6. Alléluia. Et le cause a besoin, ce qui ont vivre visitation ya Zambe Bandeko, c'est ta foi. Croyance na yo. Et le koyotoko lobango ti Yesu akoya. Il a tout fait. Alobi tout est accompli. Est-ce que nazo loba grammaire? Alobi tout est accompli. Combien est accompli? Tout. Na guérison. Tout. Na prospérité. Tout. Na élévation. Tout. Comment? Tout est accompli. Il a terminé son œuvre. Maintenant, toi, tu dois l'approcher par ta foi. Dès qu'on diminue le coup, on peut vivre yango. Est-ce que nazo te ya battu?
Mashuza pranendo soprodia. Jean chapitre 4. Masuza paranama yande kedia. Jean 6. Est-ce que mutumoko aza prêtre poate tula muneni azambe na tongo alelo? Alléluia. Zambe alobaka makambo avant esalema alobi. Amen. Et esalemaka. Ngabe nazo loba makambo avant esalema le lenge zambe asalaka et ezo salema. Aussi omoni yango bala na mbala. Mena lobi face to kotina face mususu. To kotina face parce que nazalaki en communication na yebite soki na lali soki na light nazo yebate lelo. Alléluia. Mais to kotina face mususu. Amen. Amen. Shi brado soprodi ya mayekede. Il faut pas que Yesu Masia moko azana vista 6 azo yanola azo kokisa maloba na ye alati nzoto. Yes. Tadia verset 46. Jean chapitre 4. Oui. Verset 46. Oui. Jean chapitre 4 verset 46, la Bible dit: il vint donc encore à Cana de Galilée. Continuez. Où il avait de Jean, l'eau. je dis bien, Jean chapitre 4 verset 46. 46. C'est ça. Ok. Il vint donc encore à Cana de Galilée où il y avait de l'eau fait du vin, et il y avait à Capernaum un seigneur de la cour duquel le fils était malade. Voilà. 47. Celui-ci ayant ouï dire que Jésus était venu de la Judée en Galilée, s'en alla vers lui et le pria. Aïe vers Jésus. Yango na lobi na tongo alelo. Yaka na kondima na yo. Amen. Yasi asisi musala depuis mukolo wana na ekulusu. Akosala eloko mokote. Est-ce que vous avez kangai? Amen. Alobi tout est accompli. Yo ndesiko yo na kondima na yo. Est-ce que nazo te ya batu? Ya omoni deremo batu bibale baye. Bazo tambola te. Moko ate telemi, moko atikali ya kovana. Et salim na yo lolenge ondimi. Aha. 47. Ayant ouï dire que Jésus était venu de la Judée en Galilée, s'en alla vers lui et le pria de descendre et de guérir son fils, car il allait mourir. 48. Jésus donc lui dit: si vous ne voyez des signes et des prodiges, vous ne croirez point. 49. Le Seigneur de la cour lui dit: Seigneur, descends avant que mon enfant meure. Oui. 50. Jésus lui dit: va, ton fils vit. 50. Et l'homme crut la parole que Jésus lui avait dite. L'homme a fait quoi? Il a cru. L'homme a fait quoi? Il a cru. L'homme a fait comment? On ne parle pas de papa d'ailleurs, on parle de Jésus. Dans le temps où il y a des gens qui ont été samité. Est-ce qu'il y a aussi? Dans la Bible, au monde, la Bible dit tata moko abikisami na tango ya ba apôtre Pierre na Jean. La Bible dit azalaki na malade wana ça fait 38 ans. C'est-à-dire Yesu azalekaki azakaka wana aza malade abikisami te. À cause de leur incrédulité. Même mukolo aye ko dimasiko na tango ya Pierre na Jean abikisami. Est-ce que nazo te ya batu? Kundima na yo. Kundima na yo. Cet homme a cru. La Bible dit en dimi. Et mwana na ye abikisami. En dimi. Mwana na ye asali nini? Abikisami. Parce qu'il a fait comment? Il a cru. Na bondeli yo bongisa mudema na yo. Alingi yo telma mingi aye akufa kipona yo. Papo yo okufa lisusu me yo obika. Akufa kipo yo o vivre. So if o résister kouta na se ya mutema na yo molimo ya liwa.
molimo ya maladie. La Bible dit pas se mettre dessus. Nous avons été guéri, loba passé. passé. Asi a foutu pris même il y a lobby qu'on a yo nangai. Asi a foutu. Est-ce que nous avons abat? Maintenant, tanga ponanga va chez monsieur. Au combien de 53? Donc continuez. Verset 50. Oui, 50. Et l'homme crut la parole que Jésus lui avait dite et s'en alla. 51. Et l'homme a fait comment? Il a cru. Il a fait comment? Et il a cru. La parole que Jésus lui avait dite et s'en alla. Aussi longtemps qu'on dimite et l'okomoko eko salema. Tala dengue tuza ebele. Siko okanisi ke tout le temps il faut ka bache yo maboko. Non. Malgré prier, malgré au monde asiba batwaye ko sala mulongo wa bazo déranger ba fils de prophète ya batu. Et loko ezo zanga yo eza kondima. Parole de il faut ndima et loko mususte. L'homme a cru à quoi? À la parole que Jésus lui avait dit et sanala. Na lingi yo pe on dit ma parole on appelle okende. Oui les bonhommes okei on dimi que aussi obiksami. Amen. Parole mukolotoko sosolake mokili et salama nanzela parole. Yo son mokili na yo. Na pema na yo, na mikwa, na nyoso na yo, e salama na nzela ya parole. Mukolo toko sosola iloko wana. Toko bana komona ba miracle ya dengue. Amen. Parce que Dieu veille sur sa parole pour l'accomplir. La Bible dit, il confirme la parole de son serviteur, il accomplit ce que prédit son envoyé. Alléluia. So, yo dima, parce que Zambia lobi, naza mutute na kosa. Oyo na lobby yangonde na salaka. Alléluia. Amen. L'homme a cru. Écoute, je m'en fous. Aussi yoki yango balambalawa. Mutu aye, mutu aza malade azawate. Mais mutu busu atelemi ponaye. Abikisami. Mutu aza stérile abota kate na Canada. Mutu busu atelemi awa na photo abikisami. Amen. Toyoki semaine passée, mutuaye komo nangaye na photo kuna cancer ezobomaye na Russie abikisami. Awa pe tatu oyo yete aza problématique, yete aza malade. Mais serviteur. Mais aye andimi oh mashada bayat. Andimi serviteur naye abikisami. Continuez. Bandela 50. 50. Et l'homme crut la parole que Jésus lui avait dite et s'en alla. 51. Et déjà comme il descendait, ses esclaves vinrent au devant de lui. Ba serviteur naye. Bana musala nandaku. Et lui rapportèrent que son fils vivait. 52. Alors il s'enquit de à quelle heure s'était trouvé mieux. Talabikamo ezo salema. Tango Yesu asilisi kolobela ye. Ye andimi. Azokende. Amoni bana musala ya ndaku baye kokuta naye na nzela. Moko nzi. Mosali. Na yo azobela. Asi atelemi. Abikisami. Alléluia. Amen. Oh. Yasolo wada. Atunima. Ngonga nini? Bayepsi ngonga. Tango bayepsi ngonga. Aye ko sosolake. Eza ngonga exact. Yesu abimisi parole. Tango Yesu azobimisa parole. Kuna na pale. Lobiko isalami. Yesu alobi nini? Mes paroles sont esprit et vie. Et ye alobi nini? Akoksa maloba ya basali naye. Dengi na tere liboso na yo boye. Parole nanga eza esprit, eza vie. Amen. Est-ce que nazote ya batu? Amen. Est-ce que nazote ya batu? Amen.
aussi omoni nyonso awa bato ya liboma basi babika bato ya cher roulant basi babika ezaba liboso est-ce que ezaba la liboso bato ya beki basi babika nyonso bakisi ezo disparaître sida fibrome ezo baluka ekomi mwana sexe ya bana ezo changer mutu alingi abota etikali 2 semaines sexe baluki parce que mutu moko alobi na sambeli kondima na yo telema na tongo alelo Amen. bandimi parole c'est pas par imposition de main so moko tie mutu na yo batie yo maboko ti okomi na libandi na ti Elize na ngai ti okomi na libandi eloko ikosalema te kondima na yo natala kabatu ozo lakisa kondima ke ozana kondima te wile bono baye tu bazotie bafize batia bangba c'est quoi hein eza parole to boite imposition de main salema eza boko ya ba principe mais ata ba imposer soki on dimite eloko ya mutu ya eza nini kondima loba na ndimi na tongo alelo Nandimi na tongo alelo na yebite soki na ko balola parole wana dengeni mais Yesu alobi eloko nyonso lengi esalema elandisama lolenge yo ondimi tala nanu parole ya moto elandisama lolenge yo ondimi c'est profond ça dit eloko yo komona oko vivre ekolanda lolenge yo ondimi ngai na ndimi échec te yango wana na koko échoué. Amen. Nandimi élévation, nandimi réussite, nandimi prospérité, nandimi santé. Amen. Est-ce que nazote yabat? Amen. Lingala. Bongo Yesu azongi na mboka Kana na Galilée. Epa ya bongola ki mai vino. Mokonzi moko ya leta azalaki na Kafarnaum. Mwana na ye azalaki na pasi. Tango ayoki te Yesu alongwe na Yudea pe akomi na Galilée akei kotala ye pe abondeli ye aya kobikisa mwana na ye azalaki kobunda na liwa. 48. Yesu alobi na ye bino bondimaka bobele soki bomoni bilembo to bikamusi. 49. Mokonzi wana ya leta azongiseli ye mokonzi yaka tokende liboso te mwana na ngai akufa. 50. Yesu alobi na ye kende mwana na yo asi abiki. Hey soki mutu muzuza yawa natali lawe kende osi obiki atali yango tala na sufri pona yawa na pasi na ngai nyonso na makambo na zina yoki ke zambe ayitisa katata oyo ngai ekomi na tour na ngai atali ngalobi neti naza ngulu alobi kende osi obiki asimbi ngai ti osomona so mutu mususu omona batu surtout soki nazosala imposition de mais malgré que tolobi mutu mususu akomi awo alinga ye sangai problème na ye abana koloba boye aloba alingi bavandela ye pendant 1 heure de temps eza manque ya kondima. Alléluia. Amen. Kaka na coin na yo vandi wana soki okondima liloba moko lobiko ekosalema. Miracle ekosalema. Na yebisaka bino papa na ngai ebsinga un jour batelemi na papa bioye na kei na fukami na bi papa je pars alobi ozokende Afrique de l'Est na bi boba yebi ozokende déjà na bi tu vas réussir boye na fukami tu vas réussir na bi merci papa na baluki na kei kaka emo wana ebelisi ngai mutu parce que na yebi mystère ya Zambe ke akokisaka maloba ya basali na ye depuis na nyati te ya RDC na lobaka la réussite m'appartient. Atozo pumbwa na moyo na butu okoki kotelema contre yango te et ozo mona yango lelo
Ya yo pe na tonga lelo na prophétiser les colonnes yo. Tu vas réussir dans cette terre. Amen. Tu vas réussir dans cette terre. Amen. Élévation et cause de la partage na yo na terre cette terre. Na kombo na Yesu. Continue. 50. Yesu alobi na ye. Oui. Kende mwana na yo asi abiki. Asi abiki. Moto wana andimi maloba ya Yesu. Andimi bandeko azali nini? Andimi maloba ya Yesu. Azali nini? Andimi maloba ya Kondima wana Yesu. ezali nini kozala convaincu. Ozala convaincu na se ya mutema na yo. Ke loko wana esalami. Conviction elandaka te oyo ozo sentir. Parfois pasi wana eza wana etali yo te. Mais na mutema yo oza convaincu. Dès que conviction ebeti na mutema na yo, nzoto na yo ekolanda conviction. Amen. Mukolo papa azote ya un jour alobi Moïse akomi mubange mais makasi na ye na misu na ye ekufate. Ezaneti ba betinga eloko flesh ekotinga na mutema. Famille nanga siko papa maman tout le monde, je te dis tout le monde sauf moi. Et bandaki nga tango nazana école secondaire mutu nyonso alataka lunette. Nazo loba lunette ya pamba ya fierté. Lunette oyo soki akoti na toilette pour amen salle douche pour skula. Il faut kende na douche na yango. Soki ekoyi ekomi ke kosala boye. Je te dis ma propre sœur mon côté mi balete. Ezaneti ezama kasineti coca omoni mulangi ya coca. Eza ba lunette ya denyo wana. Un jour azo lukango na salle de bain pour alata pour bima c'est et bazaba infirmé oyo nazo ba ya liboso infirmé ya mibale pe infirmé bango mbale moko mobali na yaza docteur un grand médecin et bango nyonso na tatu na mamu na bayaya bango mais sauf moi pona nini eloko moko ekotelinga yo pe na sambeli ekote la yo na tongwa. Amen. Zambe nanga a distinguer yo, a épanouir yo, a exempter yo. Eloko ezo lokalibota na bino eko lokayo te. Amen. Eloko ezo poma bango eko poma yo te. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nandimi ango pamba, nandimi. Ah bon? Toutes ces choses sont écrites pour me servir en tant qu'exemple. Moïse, âgé, makasi na ye diminué, misu na ye ekufite na besili. Pesanga eloko muke maintenant, muke na utangili ayo. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Iloko ndimi, nandimi ki na kokoma mukolote na kozala rajené. Na lobaka yango talabana nango ba koma mukolo ngai na tikale kaka jeune premier sauf que bango pe bandimi bongo. Amen. Et ça le melayo lolenge ondimi lelo nazo apparaître 33 ans parce que na ndimi na mutu na ngai na talaka teke na za mukolo za jeune. So kina moni bahaji na ngai mususu na ningizi mutu na mutema mwana bimsangoli banate na yoki mawa tala 52 za community koko na ngai. Il y a des choses il faut yeba alobi ango bebe ke Yesu batu nyonso oyo basi ba moni vision ya Yesu Masia dans son corps glorieux balobi azana âge ya 33 ans. Dengue a matina kembo atikali dengue wana. Soki la Bible dit tel il est, tel nous sommes aussi dans ce monde. C'est-à-dire moi aussi. Na okotikala na 33 ans. Malgré que âge ezoloba 52 ans mais nanzoto ozomona 33 ans. Loba l'homme de 33 ans. L'homme de 33 ans. Betela Yesu baboko makasi. Yo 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 yo. Aïe aïe aïe, na lingina sauté. Amen.
Alléluia. Amen. Toi balobi to kima na ko bato yos. Oh, to mekiango na Cape Town na voisin na Ahmed, Alain, Eli azawana, Pasteur Tommy azawana. Na lisusu. Basa tu sais belé. Chaque matin po iza base na ngaite iza mboka ya bacho. So nazana place ya kokende na benga bango to baniko kima na fleuve. Tuzo kima distance na fleuve. Mama, ngainde numero 1 musika. Ahmed kaka huyo. Yende mutu ya suka. Azo pema. So bazo tala tato ya za mutu ya denge. Size to sito bandiko kima na tongo. Ape to yeko skula to keiba banda musala. Na force bango obligé. Toza ta 7 to bandi tozo kima. Naza kuna liboso bazo kokate bazo melapema. So makam nazolo banazo blagete makasi za wana. Alléluia. Amen. Et salimela yo kolanda lolenge ondimi. So ngai na yoka mutema pasite soki oye ogedenge ozongi. Il faut yo kondima na yo. Tout est accompli. Tala papa. Na ukata yote isa. Yesu alobi na ye. Kende mwana na yo asi abiki. Moto wana andimi maloba ya Yesu pe azongi na ndako na ye. Na nzela akutani na basali na ye bango bayebisi ye. Mwana na yo asi abiki. Atuni bango. Tango nini mwana yokaki malamu? Bazongiseli ye fièvre esilaki lobi na ngonga ya liboso na sima ya midi. Bongo tata ya mwana aye koyeba te ezalaki nde tango Yesu alobaki na ye mwana na yo asi abiki. Kaka na tongo leo denge yo pozo kima ezo salema kaka bongo. Amen. Na lobi ezo salema kaka bongo. Amen. Denge na premisi parole ya règle wana mutu wana concerné soki andimi ese salami. Osio yoki ango bala na mbala ici. Wana eza eloko kutu ya kokakula te. Parole bimisu règle. Ba musu 13 ans, musu 8 ans, musu quelques mois, 2 ans. Sur place et bandiko bima. Akiko tala nguna toilette. Eza coïncidence te. Alléluia. Na lobi boye, tie na mutu na yoke likolo na se. Na nyonso zo mona, na oyo zo mona te. E salama na nzela ya Est-ce que mtu moko azoyoka? Tozaki na Kimpoko en plein travail na fungoli téléphone ngana la kisabana na bi bamindele ba sali mutu moto neti yangai munene wa basali oyo ata mutu kai tuti ekoya kate papa bagoyo so baza choqué n'est-ce pas José na la kisabango ça dit mutuka yeye moto yango yo eteleme ezokene boye mutuka yeye gulu etuti ezokoya te ya yosinga teka ya yosomba wana papa chopera galobi teka oyo baba kidosomba bakamwe technologie pona kolakisa yoke tout est possible na se ya moyo tout angu côté yonso lingi ezokoya te eza na do pino moko kaka moto est-ce que na kosi yo pe omoni yango tout est possible à celui qui croit. Et c'est combien? $24,000. Alobi angoye wana. ala dit bleu alobi papa teka oyo kido somba wana nabi mwana uzana raison hein ya solo. Alléluia, alléluia. Tout est possible. Pas une exagération. Na tomoni angoba eza makambo te ke film non réalité. Ozomona bat bazo tambola ye nzetezo eza wana et bazo loba bazo expliquer dengue basali. C'était un japonais qui a développé ango. Un japonais bangoka. Alléluia, alléluia. So bien aimé na tongo alelo kaka dengue oyoki tango Yesu alobi na ngonga wana pe kuna mwana bikisami e tata wana anti
ondimi etango ya ndimi eloko pe salami na tongo alelo na déclarer yo sondimi esalema pona yo yo sondimi na mutema na yo esalema pona yo na kombo na Yesu. Est-ce que mtu moko apambolami soki opambolami manifester que opambolami. Luc chapitre 7. Luc 7. Anga ponangai tozo silisa. Luc 7. Alléluia. Alléluia. Et le moko te koko stopper guérison na yo. Soki yo ondimi. Aha, Luc 7 à partir du verset 1. Luc chapitre 7 verset 1er Derby. Yeah. Or, quand il eut achevé tous ses discours, le peuple l'entendant, il entra dans Capernaum. Verset 2. Et l'esclave d'un certain centurion, en qui il était fort cher, était malade et s'en allait mourir. 3. Et ayant ouï parler de Jésus, il envoya vers lui des anciens des Juifs, les priant de venir sauver son esclave. 4. Et étant venu à Jésus, il les priait instamment, disant, il est digne que tu lui accordes cela. Il est digne, c'est-à-dire Jésus, cet homme a bongi pour la nini a tonga ki temple pour na Zambé. So ba œuvre na yo social pour na cause ya royaume et que loba pour na yo liboso ya Zambé. Amen. Il est digne. Verset 4. Et étant venu à Jésus, il les priait instamment, disant, il est digne que tu lui accordes cela. 5. Car il aime notre nation et nous a lui-même bâti la synagogue. Bâtir temple pour Nazambe. Amen. Soki ekomami awa mutumoko asali yo poko sala yango. Amen. So nzokande œuvre ya mutu eko loba pona ye. Semence ya mutu elobaka pona ye. Amen. Batu balobi bakote liye. Yesu, s'il te plaît, cet homme lui-même, il a bâti la synagogue pour le royaume ya Zambie, à Bongi. Et Yesu pe alobi à vos ordres. Yesu azanani Zambie, Emmanuel, Dieu avec nous. Zambie alobi à vos ordres na yo kibino. So pour na kotalisa yo, tango ozo utiliser moyen na yo, mosolo na yo, pour na cause ya royaume, ezana lifuti. Amen. Ezana bénédiction. Et que sauver yo un jour. Verset 6. Et Jésus alla avec eux. Et déjà, comme il n'était plus guère loin de la maison, les centurions envoya des amis vers lui, lui disant, Seigneur, ne te donne pas de te fatiguer, car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. 7. C'est pourquoi je ne me suis pas cru digne moi-même non plus d'aller vers toi. Mais dis une parole et mon serviteur sera guéri. 8. Car moi aussi, je suis un homme placé sous l'autorité d'autrui, ayant sous moi des soldats. Et j'ai dit à l'un, va, et il va. Et à un autre, viens, et il vient. Et à mon esclave, fais cela, et il le fait. 9. Et Jésus, ayant entendu ces choses, l'admira. Et se tournant vers la foule qui le suivait, et il dit, je vous dis que je n'ai pas trouvé, même en Israël, une si grande foi. 10. Et ceux qui avaient été envoyés, s'en étant retournés à la maison, trouvèrent bien portant l'esclave malade. L'esclave malade, oyo aza malade nandako, ba monike abikisami. Pona kondima ya patron na ye. Est-ce que mtumoko azolanda? Amen. Est-ce que zo comprendre comme tuzoloba? Amen. Pour mona ke kondima na yonde. Dès que kondima est en place, makambo nyonso ekotambola. Tang balobi azamu to atongi temple pona mboka. Yesu alobi nazoya. Yesu abani kokende. Tant ba supplier.
tangu ayoke Yesu azoya ye alobi lisusu naza digne te na yamba yo oza mokonzi munene naza digne te na yamba yo na se ya atuli ya ndako na ngai mokonzi s'il te plaît ne te fatigue pas de venir fais ceci kana musika wana na musika wana sala nini na yo kibino te sala nini est-ce que batumako bazawa balingi na lobela bango na tonga lelo na kombo na Yesu Masia bandimi na lobela bango na tonga lelo amen alobi sala nini loba liloba boni est-ce que aze alobi ebele loba liloba et mon esclave serviteur sera guéri et Yesu pe alobi je n'ai jamais vu pareille foi na Israël mobimba parce que tata wana alobi pona nini na lobi bongo moi-même naza mokonzi naza autorité soldat militaire hein soki na yebisi soldat na ngai kende akokende yaka akoya sala boye akosala yo atanke mokeli ya mokili na yebi ke soki olobi kaka liloba o mashada ba ya ne kosi apada yoka na sakoli likolo ya batu moko okokufa te ti o vivre kembo awa na se liwa ekozwa yo te ti o komi élevé haut niveau na kombo na Yesu Masia na sambeli dengi okoti awa na tongo lelo maladi wana ezo ekiti etikali na makolo ya Yesu na tongo lelo na kombo na Yesu ngonga ezo ya okobanda kotambola pena ba garde corps à cause ya élévation sinon tuza dengi moko alléluia est-ce que nazo te ya batu mais Yesu ayebi tata wana lobi soki na izio zonga vanda vandi kokenete akokenete na yebi ke yo atanke mokeli ya nyoso eloko nyoso koloba na se ya moyo yo ekotosa yo amen yango na lobi tikala na yo musika loba kaka komiti ranje koya so dengo zawa na komiti ranje te koya wa ozo che mutu na yo problème zate dima kaka na place ozali tanko nyoso zo ya na cute malobezo pima dima ya connect mutu aliboma okomona ekokokisama na vie na yo papa oyede kwa pesinga eloko te m'a jamais donné l'argent ou nini au contraire ça vient d'ici selon loi ya Zambé que le moindre est béni par les supérieurs et pour na provoquer bénédiction na kendaka tout le temps alléluia azana ngo besoin te est-ce que ba yebisi que azana ngo besoin mutu azo ya na avion ya 60 millions de dollars pas 60 000 dollars 60 millions jet ya nouveau modèle obi oyo ndio yaki na ngo tene mo alobite o Isaiah sika obi alobi ya yo pezo ya na obi amen papa na ami malobande na zana ngo besoin apesinga eloko te ya unatana ba generation lelo azo ya kosenga papa na ya mulimo olio olona pozwa me akoya azo senga okomata te ako okomana okita parce que le moindre est béni par le supérieur alléluia kaka parole ndezo simanga ozo muna nyonso ozo salema alléluia yango na tongwa lelo na yebite oye na nini na yebite okoti awa oye na nini me ngai na déclarer et salemi la yo lolenge odemi amen olingi promotion yamba promotion na yo amen na déclarer promotion na yo eza déclenché amen olingi libala yamba libala wana na déclarer libala na yo eza déclenché olingi lobiko na lobi yamba lobiko na yo obikisame na kombo na Yesu olingi mutuka yamba mutuka wana lolenge olingi na kombo na Yesu Masia esalemela lolenge odimi tout est accompli il a dit tout est accompli tanga pona nga Marc 6 noki omona Marc chapitre 6 à partir du verset 4 et le bien go bien Jésus était allé chez eux
Ils voulaient faire de grands miracles, mais ils n'arrivent pas à cause de leur incrédulité. Alléluia. Amen. Alléluia. Hein? Marc chapitre 6 verset 4 d'Arbi. Oui. Et Jésus leur dit, un prophète n'est pas sans honneur, si ce n'est dans son pays et parmi ses parents et dans sa maison. Pona nini? Bamona kadenge aliaka, banama bonge asukulaka, bamona denge alembaka pe comme tout le monde. C'est un prophète azana honneur te kaka ipae na ye. Mais ce que omoni un prophète dimaye azan mutupamba neti yote azana double homme et de Dieu. Amen. Côté moko homme, côté moko de Dieu. Est-ce qu'il a zoté? Amen. Allons-y. Verset 5. Et il ne put faire là aucun miracle. Voilà. Sinon qu'il imposa les mains à un petit nombre d'infirmes et les guérit. 6. Et il s'étonnait de leur incrédulité. Et il visitait l'un après l'autre le village à la ronde en enseignant. Verset 7. Continue. Verset 7. Et il appelle les 12 et s'est mis à les envoyer deux à deux. Alléluia. Amen. Dans verset 6, Alobi, et il s'est étonné de leur incrédulité. Et il visitait l'un après l'autre le village à la ronde en enseignant. Alléluia. C'est-à-dire, à Yekuna, la Bible dit, un prophète n'est pas sans honneur si ce n'est dans son pays et parmi ses parents et dans sa maison. Et il ne peut faire aucun miracle, sinon qu'il imposait les mains à un petit nombre d'infirmes et les guérit. Alliance à la miracle, mon nene, mais à kokite. Et l'on connaît les autres limités. Kozanga kondima na bango. Yango na pameli molimo ya incrédulité na tongo alelu. Amen. Illa kela mi mabe na vi na yo. Amen. Lingala verset 4. Bongo Yesu alobi na bango. Bapesaka prophète lokumu bipai nyonso. Longola kaka na mboka na ye penza. Epai ya bandeko na ye pe na ndako na ye moko. 5. Yesu akokaki kosala makamu sikuna te. Bobele mwandambo ya bato ya maladi baye ateli bango maboko pe abikisi bango. Kasi akamwe po bato ya Nazareth bazangaki kondima. Bazangaki nini? Kondima. Telema na place ozali. Hapa shuza pada ya tege. Ila basobrodi ya mashada baya. Ngaipe na telemi na makolo ya Yesu. Ce matin, et na fungoli munokonanga ekoloba, et dengue na zoloba, na déclaré et na décrété des interventions miraculeuses, na vie na bino na kombo na Yesu Masia. Tomla mabokona. Et loko yoso, oyezo lelisa yo na motema, na lobeli yango. Et disparaître na vie na yo na komo na Yesu. Amen na yo ezo yo kanate. Amen na yo eleka ya voisine na yo. Ezala ce matin. Ozana souci ya eloko nini na mutema na yo. Souci wana. Lolenge milinga e aperataka me otali ozoluka elimwe na mupepe ya yope eli mwaneti milinga na lobi eli mwaneti milinga na kombo na Yesu na lingi na minute oyo impose maboko na yo na bisika yo so mutema na yo ezotindika yo ozala maladi te impose maboko na yo. Yes, Jesus. Mashabada ya takaba. Jesus brane ando sofrodia. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Quelque chose s'est passé. Maintenant je sais. Quelque chose se passe. Imposez maboko na yo. Yes.
La Bible dit, ces anges exécutent ses paroles. Na minute oyo ba angelu ya Zambe bazotambola bazotala nani kondima na ye telemi e bazo exécuter. Yes, denge wa imposer maboko wana na déclarer na décréter na minute oyo un miracle créatif et salema. Un miracle créatif et salema. Un miracle créatif et salema. Denge na zolo ba angelu ya Zambe pe bazo travailler. Un miracle créatif et salema. Un miracle créatif et salema. Yango wana ezo salema. Un miracle créatif et salema. Na lobi un miracle créatif ezo salema. Ezo salema. Ezo salema. Ezo salema. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mashuza parata. Meso paranendo soprodia. Ekoria taga. Fardo oyo babwake liyo. Fardo wana ezo peze likolo nayo. Na minute oyo na longoli yango eba na kulongwa. Ezo tombwama. Ezo longwa. Na komisio pepele ezo longwa mashobodia mashada ero soprodia mashada. Quelque chose se passe, ne soyez pas distrait et subarana mayatege tombola maboko na na confier na maboko ya Zambe wana Yesu Masia. Denge ozo kende présence na ye kende longo na yo maloba yuzo bimi awa likolo na yo atamoko te kokoya na se na déclarer kende zonga na témoignage na lobi kende zonga na témoignage na lobi kende zonga na témoignage na kombo na Yesu Masia. Kokende na yo epambolami. Kozonga na yo pe epambolami. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci mon Dieu mon roi. Na kombo na Yesu Masia tosambeli. Amen.